ba épreuve wana tango okomi na suka bongo esengeli osala concours osala examen po ete soko osali te okomata mpe classe te soko osali te okozwa mpe bulletin te okozwa mpe diplôme te. Alléluia. Donc l'idée biblique makanisi ya nzambe katikati na biblia mpo na ntina na épreuve to omekama ezali ya kosoumettre mutu na momekano moko boye mokristo kati na komekama nzambe na bomoi na yo akosoumettre yo na baépreuve dans le but bienveillant ezali na posa malamu eza na posa te kakoma yo. Amen. Amen. Likakatano ekoya na bomoi na yo itumba ekoya na yo maladi ekoya na bomoi na nzoto na yo ekosima nzoto na yo makambo ebele ekoya pe na bomoi na yo ekosimba yo bongo ekoya po ete eboma yo te. Nzambe azali kotinda yango po ete asala yo mabe te. Nzambe azali kotinda yango po ete na makanisi moko malamu. C'est un bien. Alléluia. Pona kobongisa yo, pona koameliore yo, po ete okoma na qualité malamu, po ete okonga malamu. Donc okoki koevite yango te, okoki koevite maladie te na bomoi na yo. Ata ozwi bavaccin, ata babindeli bazolo tosali vaccin COVID-19 osali, mais boyoki te mosusu lisusu eliye ovida mosusu lisusu ya makasi ya nko aye lisusu oyo ya liboso wana ezalaki kotouche bato kaka na 20%, ezali kokoma na 20%, oyo eye sikoyo eza na 80%. Oui, na 80%. Moni olobaki yango wana olobaki te wana eza nango ebandi kaka. Alléluia. Donc yo okoevite yango te atosali vaccin atosali nini okoevite maladie te ekoya eza baépreuve mikakatano mpe ekoya na bomoi na yo. Tu ne peux pas l'éviter. C'est comme un étudiant. Est-ce que l'étudiant a un examen? Tokomi na suka ya mbula sikoyo okomi na 6e examen yo kimi okokima moyo okima yango ezate il faut qu'on sache l'examen. Il faut qu'on sache l'examen aussi ça classe na yo l'examen soki te okomata te okozwa diplôme te. Donc il faut okunda bitumba wana olonga. Alléluia. Yango wana Biblia eza kobenga yango ezali épreuve to ezali mimekano. Donc Nzambe ako exposer yo pour votre bien, pour votre croissance. Ako tika yo na bitumba wana po ete yo okoka kokola, po ete yo koma na maturité, pour votre maturité, po ete yo okola otika kaka mwana mokete, pour votre développement spirituel, po ete yo kola katikati na molimo makambo ebele ekoya na bomoi na yo akotika yo na makambo na yo. Alléluia. Tomoni awa épreuve munene oyo Dawidi akutani na ko. Ye azali kobokola bikwele ya tata na ye ya libota na bango. Azali kobokola kobatela kuna nzoka nde kuna bitumba pe eyaki. Bitumba pe eyaki tata na 40 jours après tata na ya lepte. Bitumba 40 jours bana bazongi te. Ote bana na ye mibale. Bakendeki na bitumba wana. Ya kamata kama mapa oyo na mwa ba masango oyo na ba fromage oyo omemela bango kuna na bitumba opesa na chef na bango ya armée opesa bango fromage oyo omemela ba ya mwa mapa oyo. Alléluia. Asodi makanisi malamu bongo Dawidi pe akendeki nzoka nde Dawidi ayebaki te ete non ezali bitumba na ye ezali épreuve moko ezali koya ezali komeka moko ezali koya ya makasi. Kasi Dawidi katikati na nzamba abundaki deja na nkosi
abundaki pe na ngulube oyo baza kobenga ours, abundaki na yango. Bongo akomaki moto na kondima. Alléluia. L'épreuve engendre la foi. Hein? Soki omekama nanu te, c'est-à-dire elingi koloba ete kondima na yo mpe eza nanu te. Eza lokola moto nano asala examen te, alonga nanu te. Ata osali 20 ans, soki nanu yo omekama nanu te, kondima no mpe eza nanu te. L'épreuve engendre la foi. Po ete akundaki na nkosi kuna, abomaki ye. Bongo akomaki moto na kondima. Yango wana mpe Nzambe atikaka biso katikati na makambo moko boye po ete ebota kondima katikati na biso. Bongo Dawidi akomaki moto na kondima makasi. Yango nalobi na liloba oyo, Dieu qui m'a délivré de l'ours et du lion, comment il m'abandonnera entre les mains d'un Philistin? Alléluia. Nzambe oyo akangolaki ngai kuna na zamba na nkosi pe na ngulube. Ndenge nini akotika ngai liboso na moto oyo Philistin oyo? Donc ekotisaki epai na ye kondima makasi. Bongo ntango apusani wana amoni ndenge Goliath atelemi ndenge aza kofinga, ndenge basoda ya Saulo baza kobanga, atuni alobi me nani soki moto nani soki oyo akolonga moto oyo bakopesa ye nini? Alléluia. Bakopesa ye nini? Bakosalela ye nini? Mpona nini? Parce que azalaki na afwa, azalaki na kondima ete lokola nalongaki kuna awa mpe nakoki kolonga. Alléluia. Ah, alléluia. Alléluia lisusu. Mutu oyo asalelaki ye loki ezali kaka ye wana oyo akoki mpe kosalela ye lelo. Mutu oyo asalelaki yo lobi ezali kaka ye wana oyo akoki kosalela yo lelo. Alléluia. Mutu oyo abikisaki yo na maladi moko makasi lobi na mbula oyo eleki, ye wana kaka mpe akoki kobikisela yo lelo. Alléluia. Donc eloko moko echange na yango te. Peut-être temps kaka avec un décalage de temps. Au lobby, c'est lobby, 2020, n'est-ce pas? Et le comme 2021, peut-être le temps est changé. Mais Mutu Oyo, à Salaki Makamwana, à Salika Kayewana, à Salika Kayao, Nzambe Yemoko. Parce que il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Yéwana, quand à Salaki na Daoudi lobby, Daoudi peut amener que kaka ye wana pe akoki kosalela nga lelo. Bongo na banga nini? Tika ete nakende. Nani mutu oyo akolonga tata oyo bakopesa ye nini? Bato ntango bayoki ndenge wana amemi ye epai na mokonzi. Babi mokonzi yoka maloba ya mwana oyo. Alléluia. Bongo Davidi pe alobi na mokonzi alobi ete tika libota na Yawe ebanga te. Ozwa courage, ozwa na courage po banga te. Soki maladi ya lobi ebomaki ngai te, bongo ndenge nini ya lelo eboma ngai? Alléluia. Soki makambo ya lobi oyo elekaki kala bambula ebele ebomaki ba poison ebomaki ngai te, ndenge nini maladi lelo ekoki koboma ngai? Ndenge nini lelo ngana dinokufa na COVID-19? Non. Ngai nazali empoisonné deux fois. Naza na bomoi. Soki poison ebomaki ngai te lobi ne bongo ndoki akoya koboma nga lelo ndoki akoboma nga onga nakufaki mpenza nakufi moto oyo azosalisa lobi ete non soki tokomi na 17 heures azobisa bapara nanga bapapa na mama alobi soki tokomi na 17 heures alamuki te alors ozwi okoki kokunda ye bongo avant 17 heures nalamuki. Alléluia. Alléluia du souffle. Yo moko boyi komona kondimani ezala katikati na ngai. Yo moko tala siko événement wana. Tala siko yo mutu wana asala kondimani ndenge nini. Pour que l'épreuve engendre la foi. Donc nazali siko mutu na kondima. Bongo soki poison to maladie ya makasi ebomaki yo te lobi. Ndenge nini ndoki ya famille akoki kolia yo.
Un Francky, ba oyo babanga kandoki. Chrétien zo banga ndoki. Alléluia. Alléluia lisusu. Et le moment de Daoud a salaki. Daoud s'est appuyé sur les délivrances du passé. A tingami, a telemi, d'aba expert pour le ensemble. A telemi du corona yango. L'expérience du passé. Pour être assez dans le soumis et pas dans Yahoo. Yope au bout de ça, noir. Pour être au bout de la macabre, ebele, na bongo na yo. Bongo olonga, bongo alongi sa yo. Bongo okoki pe ko sale la yango. Hein? Et ça, pas bien ba archive. Hein? Archive. Hein? Et ça ba archive na yo. Et ça passé na yo. Et ça makambo ça basale la yo. Makambo yo kutana na yango. Okutana na yango. Pour Nzambe abikisa yo. Okoki pe ko s'appuyer sur wana pour être au senga Nzambe lusungi. Pour être au monde de la epai na Nzambe. Na danger oyo ekomeli yo lelo na makambo ekomeli yo lelo. Na bitumba oyo ekokomela yo lelo. Po ete katikati na Yesu Kristo ba promesse ya Nzambe Biblia elobi ezali. Alléluia. Bilaka Nzambe nyonso ezali pe ezali solo. Ezali solo. Po ete Nzambe ekoki ete akumisama katikati na biso. Dieu doit être glorifié en nous. Ndenge nini baparole bakoyeba ete Nzambe biso tosambelaka ezali Nzambe ya solo. Soki Nzambe akumisami te katikati na biso. Soki Nzambe asaleli yo te. Soki Nzambe akangoli yo te. Ndenge nini bakoyeba yango na Daudi azali koloba ete bato nyonso oyo bazingeli biso oyo baza kotala bitumba oyo bakoyeba ete kati na Israele nde bazali na Nzambe na solo. Alléluia. Bato oyo bazingeli biso tala omoni bato bazali awa bayokaka mateya na biso wana. Moi bato bazala kuna ouais okomso na tena ndako wana na kwa bata wana alandaka mateya na biso apana na yeme alandaka azoyoka. Alléluia. Ayoka ngango. Donc Nzambe esengeli asalela yo asalela ngai. Po ete Nzambe akozwa lokumu kaka katikati na biso. Pe esengeli oyebe ete Dieu agit encore aujourd'hui. Nzambe akosala kapelo lokola lelo na ba Kristo na ye na bandimi na ye ndenge asalaki na kala epai na Daudi akosala pe ndenge wana. Bongo ebongi ete yo ya o rappeler ba bonté na Nzambe, o rappeler Nzambe passé ya Nzambe à ton égard. Ndenge Nzambe asalelaki yo faut rappeler pays. Owi ko rappeler David awa azali ko rappeler na mokonzi. Azali mokonzi. Tango ngana zalaki na Nzamba kuna. Nkosi. Alléluia. Yo po bogi ko rappeler pa na Nzambe. Tala osalela kingai boy, osalaki boy, osalaki boy, osalaki boy, osalaki oboy. Ngai na ndimi eto ko ko salela ngape lelo. Alléluia. Alléluia lisusu. Po ete yo na ngai to bika kitena makasi na biso. Nakangola makite na poison na makasi na ngai. Nakangola makite na maladie na makasi na ngai. Bino boza témoin. Nakangola makite na maladie na makasi na ngai moko. Ezali kono na ngai, kono na yo, mutu abikisaki ngai, abikisaki yo. Alléluia. Alléluia. Alléluia lisusu. Comment il le fera certainement à kosala yango lisusu. Po ete nkolo azalaki na yo, lokola azalaki na ngai. Akosala yango lisusu. Verset 37. Po ete azali na biso, ye moka lobi nini? Je ne t'abandonnerai point, je ne te délaisserai point. Nakotika yo te, nakowanga na yo te, nakozala na yo. Nakozala na yo tango nyonso. Alors, pourquoi bandimi batremblaka? Pona nini kolenga? Oyebi na examen d'état soki bati ba papier, yo bandi kolenga avant plutôt banda déjà échoué. Oh, ça la faute est belée. Oui, bien. Hein? Examen, nous sera sur le papier ici. Tout le monde ici.
Na bitumba nyonso soki eye soki olengi esili. Na combat nyonso soki olengi esili. Tu es déjà vaincu. Alongi déjà, Satan alongi déjà. Ata maladie nyonso soki eye yo bali kolenga na yango bonnet na kokufa. Okufi na yo déjà. Alléluia. Il ne faut pas trembler. Pour que makambo elekaki lobe ezalaki ndoto te. Makambo esalemela yo ezali ndoto te. Ezali makambo ya solo nde esalemela yo. Alléluia. Eza ndoto te. Ezalaki makambo ya solo. Poko David azali kokanisa ours wana, azokanisa lion wana. Poko alobi qu'est-ce Philistin? Poko mutu azanani? Poko ndoki ya famille ezanani? Poko difficulté azanani? Mais on va découvrir par contre la toujours quand jamais quand attend on comme on va dire on va ndo famille. Hein? Là là pour demander la ligne. Je ne fais aucun cas. N'a pas besoin. Alléluia. Mais alors on va dire nous on a vraiment mais à côté au bon de la terre soki alobité le chef coutumier bandoki la famille oye. Bon nous tenons dans on dit manaye. Alléluia Jésus. Quelle est cette difficulté? Quel est ce défi? Goliath a eu verset 10 à 25. Alors oui, je viens jeter un défi en Israël. Défi, on a dit dans la Bible, les atteindre. Et ça, dans mon mot, on a dit là, ça est plus profond que Tembe. Mundengue, au bête à Mundengue. Alors oui, il y a un robot, un défi. Ils ont vraiment ma casse. Abetani Tembe, Abetani défi. Mundengue, petit Mundengue. Alléluia. Au moment où il est aux alliés, non, toujours Tonga. C'est un grand défi. Donc, ils ont pété. Alléluia. Ils ont pété. On a pas un défi. Donc, ils ont simpleté. Goliath a télémi, Tikoyo, abeti Mundengue, abeti Tembe na la libota Israël. Bimisa mutumoko oyo abunda na ngai. 40 jours, azoganga, azoloba mutumasati. Son a télémi pour battre sur la kini. Pour t'azaki 3 mètres dans moulaï. 3 mètres et demi dans moulaï. Un défi. Tu vois, on a relevé à mot. Nana quoi il s'est maloba wana. Et ça n'a pas camoulé. Et ça n'a pas besoin d'aller au Tonga. Ça fait combien de millions au Tonga? Ah, ici, là, marécageux, il y a mal. Et vous savez combien? Yo calculateur. C'est des millions. Même pas 16 millions, mais ce sont des millions. Peut-être là, le chiffre à côté, mais c'est des millions. Hein, Francky? C'est un grand défi. Oui, attends, ça y est, salaire, il y a Francky, il y a Nani, il y a pas fonctionnaire, Nyon, sur Bazalia. Il y a pas Nyon, son nez, tout ça, là, ça y est, salaire, il y a Bissot tout. Et aussi, parce que tu as vu, mais passer là, pour ça, la miracle, les lignes pour être Tonga. À quoi il s'anime, le monde a dit, pour être Tonga, c'est un défi, à moi, on a bien un défi. Donc, aux autres, là, aux autres, ils battent les groupes de Wapi et de Wapi. Alléluia. Il y a moi, dans les hauts, il y a Israël, il y a donc, la famille, pendant 40 jours, il y a la mer. Nani, à quoi kakola maloba oyo. Nani, à quoi il s'est maloba oyo, à Nyama, Nyangala Kata oyo, à Télévision. 40 jours et 40 nuits. Un défi à relever. Mais le Seigneur est bête. Nzambe azali ndenge moko.
Dieu est le même et son honneur est engagé dans tous les cas, comme dans l'autre, l'honneur de Dieu est engagé. Alléluia. Nzambe azali ndenge moko pe honneur na ya Nzambe ezali engagé awa ndenge tozali awa. Ezali lokumu na Yawe Nzambe ezali engagé awa. Po ete tala Dawidi tango azalaki kuna na esobeko azalaki na habitude, azalaki na guitare na ye, azalaki na habitude ya koyembela Nzambe. Bongo bampate bazalaki koyoka ye ndenge ayembelaka Nzambe. Yawe azali mobateli na nga nakozanga eloko te. Yawe azali mobateli na ngai akomema ngai na matiti ya mobeso, akomema ngai na mai na kimia. Alléluia. Yo kanisi mantaba bayokaka te. Bayokaka. Bangombe bazakoyoka ete tango aza kobenga kombo na Yawe aobeta gitara azoyembela Yawe. Yawe azali malamu akotia mesa liboso na ngai na bayini na ngai. Bango bazakoyoka te. Bazakoyoka ngo. Alléluia.